Bonjour, bonsoir. Il va dépendre quand on a air au Rolanda Bisso. Mbote na ba abonné nyonso ya tsala na TV. C'est toujours moi votre humble servante Carmen Tamaya. Entre Badi, la cadette de la presse. Ba abonné na biso ya tsala na TV li solo oyo. Maman otanga benga kingai pour na ko relater la histoire au vraiment na passe na motema. Maman Marie quand azo bete la ngadi solo ya mwana na ye Soraya. Maman na maya misu. Maman Marie lobi Carmonta. Na vie na ngai na bougeles na nga na tikala ko concevoir te. Na kota ba prière ya ndenge na ndenge. Na tamboli na ba église ebele kaka pona ko luka mwana pardon. Na sala ba jeûne prière, na mata ba ngomba kaka pona ko luka mwana. Nzambe na bolingo na ye ayaki ko exaucer ba prière na ngai. Ayaki ko pesa nga mwana moko ya mwasi na kombo ya Soraya. Donc na boti Soraya, 2 ans plus tard, mobali nanga ayaki ko kufa. Mobali nanga akufi kaka ndenge ezalaka. Biso ba africain, soki mobali akufi ba famille na ye, ba ye pona bien ndeko na bango. Balobi ke no toyo ko bozwi nyonso ya ndeko na biso. À la logique des choses, ndeko na biso abalaki yo te. Oyaki kaka libala. Abalaki officiellement te. Toyo ko ba bien nyonso eza ya ndeko na biso. Babona tsana na TV. Bandeko ya papa ya Soraya, en tout cas babwakaki maman Marie libanda na Soraya. Babenganaki bango. Maman Marie alobi maya na bimaki na ndako wana kaka na bilamba nanga, na bilamba mwana nanga. Nyonso na tikaki. Naiki ko se retrouver la place moko ezaki vraiment dignité ya kofanda na mwana. Mais comme namona ki souffrance elekaki mingi. Kende kofanda quelque part na mwana na ba condition moko ya passe. Nzambe na bolingo na ye pasteur ayaki kozwa Soraya en charge. Alobi maman Marie na ndibi kozwa Soraya en charge na kotangisa ye ba classe. Jusqu'à ce que Soraya akosisa l'étude na ye. Pasteur atangisi Soraya école primaire, école secondaire, voire même école humanitaire. Soraya ayaki kozwa diplôme d'état na ye, ayaki kokende université. Soraya na université ayaki kokutana na ba camarades. Monde à l'université, bandeko batanga université, ba yebi tango ke université, okutana toujours na ba camarades. Soraya ki kokutana ba camarades, bandoko tambola 4. Na bango 4 wana jour mususu ba ki cours esili. Bazozonga ndako ba bimi juste na arrêt pour bazwa transport ezaki moi passe. Soraya lobi Nzambe na ngati ero vraiment on a vu transporter. Maman nanga aza ko s'inquiéter place azali parce que ero nazalaka déjà na ndako. Type moko bandaki koleka bazalaki 2 garçons na 4. Ba ko benga bango. Ba s'approcher. Et puis ba garçons ba tout ba boké ouais puis ba bino tozo kende ti victoire. Ba bi c'est bon matato accompagner bino ti na victoire. De herbaki ko koma na victoire. Ba mati pardon na mutuka wana ba comme na victoire ba kiti. Ba sengi merci. Ba sengi merci ba bino ba garçons vraiment bo aider biso parce que transport ezalaki passi. Merci beaucoup. Le temps ba dit OK na bango ne moko azu courage. Aye ko benga bango lisusu. Ya ba s'approcher abiki non, naza na besoin na sola na fille ou la ti rouge noir. Fille ou la ti rouge noir ezalaki nde Soraya. Ba camarade ba bi bon problème ezate. Ba s'éloigner mukie et puis Soraya la tikala ki wana. Garçon a se présenter abi kombo na masam. Na fana na Afrique awate, na uti États-Unis d'Amérique. Na eki juste kaka pona chantier oyo bazo salela ngai. Ndeko o na se confier ki na ye na musala ya lupango na moni vraiment zo sala bien te. Yango singa ki ngamo na Afrique, na fandi les États-Unis d'Amérique. Ngam na ebisaki camarade na ngato benga parce que tant na mona ki kana rewana vraiment na santaki eloko moko bande e mataki nga déjà na motema. Yango na benga ki bino
Et bon, yo kombonani, Soraya s'est présenté que non, comme on a Soraya. Soraya, au Fandi Wapi. Soraya peut s'adresse la Fandi la commune, telle avenue telle. Décembre, le Fandi n'a non, la fin d'Aka, la maman, papa n'a Koufa, depuis Nazareth, na âge à 2 ans. Décembre, le Soraya, est-ce que nous occupons tout à la maman, tout solo là? Soraya, ah, Koko, t'as la maman, et ça, problème. Ça m'a dit, c'est bon, les deux, nous sommes vraiment très fatigués parce que la salle de la course, moi, mingi. Lobi na koleka na kutana mama na yo et soki toki ko sala na béchange à numéro pour na benga yo tango na kolinga na ya ba sala béchange à numéro ça m'a bien Soraya merci beaucoup soki na yina ya ko kutana mama na yo na kobengo na téléphone ça m'a zui mbongo akabeli Soraya lobi bon merci ça m'a démarré mutuka ba kena mona camarade na ye Soraya a eu un camarade, mes copines, tel garçon, autre truc au solana, alors il faut aputana maman nangai, n'a pas pété, ce qu'elle a solani na maman. Koutumbon a kabelinga, yango. Ma camarade, c'est tout le monde qui sur 4, il faut au moment où tout changeant de partager. Soraya dit mon problème est ça, pour ça ma camarade nangai, bah il va changer du bon wana, bah kaboli bango 4. Soraya ta moyen nanda, maman le bis sous moi nangai jusqu'à 7 heures. Abi maman transport ezala qui passe sérieusement pour te côté na ba tonton moko ba memi biso na voiture ba ko tika biso tina victoire mais moko ayebisina que non azana besoin akutana yo bosolola maman lobi asola nanga oui maman alobi asola est-ce que problème est ça Soraya maman bi Soraya bi non maman problème est ça na ngote mais ayebisina ka ba que non azana besoin akutana asola na yo et puis na pesi adresse na biso maman a dit bon, problème est ça, pardon, lobi poto solo. Lobi na ngope sam, aye kobi na Soraya na téléphone. Alors lobi Soraya na za juste na point na bino. Soko oki kobi mawana po ozwanga to yati nanda. Soraya bi bon c'est bon na jour. Soraya bi maki na point na bango azui sam, ba yeti nanda. Sama kiti, akot na lupa. Sans comment on a mon qui kaka place pardon Soraya bander pour fanda vraiment dérangeant qui est alors Soraya kotalo une jolie fille au fanda kande Soraya bi na fanda kawa kokufa ya papa nanga bandeko na ye bazwa ki nyonso babotola ki biso nyonso babengana ki ngana mama nde toi qui ko se retrouver à ça m'a bien bon abi oui. Je Soraya béni maman, alobi maman, sans lier, pas avec besoin de solo la naï. Maman pas lobi na sa ma bi papa, je suis là, so oki ko loba ozaki na poso ko solo la nanga. Sa ma bi ouais maman ma komona, a se présenter le sa bi maman komona nga sam na uti États-Unis d'Amérique, na yeke en Afrique juste kaka pona ko servir misala o bazo sala na chantier. Dès lobi komona na mona ki mwana yo vraiment na sepela ki na ye. Na lingi pour na s'aventurer na vie na été na lingi azala mwasi nanga maman lobi pino ba touta ka ba pays d'Europe bozama kabna bino belé peut-être tiki moi sont aux États-Unis oye kaka pona ko sakana vie ya moi nanga pardon otika ye et puis OK na yo ça malobi non maman dès pour na ko sakana vie Soraya ti na lingi na motema nanga mobimba. Quand les États-Unis, nous avons moi cité, nous avons moi la terre. Nous avons posé dans l'ensemble. Après ça, moi si au hasard sérieuse. Et puis comme moi dans quand on a qui Soraya, na santé qui déjà et là on me matin dans la motema. Maman le dit bon, problème est ça papa. Descend ma vie dans Soraya comme on a place au fond de maman et ça linga bien té. Soki okoki koyeba na ba commissionnaire. Okutana ba même ça ba ok non ba lukela bino nda. De 100 à 150 $. Soraya bino va consommer baza pardon juste kaka na point na biso a. Ça m'a dit bon c'est bon il y a quand on a dans voiture comme ça tout kende. Tout le monde va consommer en wana. Soraya mataki na voiture ba kena ça. Ba kutena ba consommer ba sololi ba consommer ba bi 800 na ndako moko. Eza juste na veli boye. Soki toki ko kiebo mona na bino. Ça m'a dit bon problème exact. Comme ça, on va mettre la voiture, va kei, va commis, si la place en haut, va quitter, va couper les na bailleur, ça m'a sonné na bailleur, wana, bailleur a le ouais, problème est ça, t'es mon
moto aza na kati azozela juste kaka mbongo soki nazongisela mbongo na ye akolibere na ye ndako nanga parce que azovoyage sama abi na papa wana bon c'est bon problème eza te lobi na koleka na ya kopesa mbongo ya garanti le lendemain mpe sama alekaki ya ye apesi mbongo ya garanti nde Soraya bayaki kokota na ndako wana na mama na ye na bakoti sama alobi Soraya lokwa bokoti na sepeli na kokende na sombela bino biloko nyonso ya ndako sama ayaki kokenda sombi biloko nyonso bandeko ntango nazoloba nyonso sauf rien asombeli bango télévision achange bango mbetu asombi bakiti donc sama asombi biloko nyonso ya ndako mama Soraya bi papa nazoyeba te na remercie yo ndenge nini merci beaucoup na oyo nyonso osali sama bino problème mama problème eza te na minute oyo nazozwa lokwa mama abotinga parce que nga baparent na nga bakufa papa na mama na nga bakufa batikaka nga mpe kaka na age ya mokie ndenge papa atikaki Soraya mama nazozwa lokwa mama na nga koremercie ngai te mama bino mwana ngai ifo na remercie okana nyonso osali nde sama yaki koyebisa Soraya nga nayaki Afrique pour un mois déjà na consommé pardon 3 semaines etikali ngaka une semaine mpona azonga na nga États-Unis d'Amérique mais Soraya kozonga na nga kodecevoir ngai te mama nalingi na motema na nga mobimba ntango na kozonga États-Unis d'Amérique ezaka juste mpona se préparer na ya kobala yo Soraya bina sam na kotikala jamais kodecevoir yo kotala oyo nyonso osali mpona nga na mama na ngai sam na kodecevoir yo jamais na vie na nga na kozela yo ata osali ina ata osali 2 ans na kozela yo jusqu'à oyo nde kolobi kozonga na Afrique kozala mpo ya kobalanga sam na kozela bandeko une semaine ekokaki sam bazongaki na ye États-Unis d'Amérique Soraya ake korelate bakopi na ye wana bakamarade na nga garçon amemaki biso na voiture wana tala kuta azweli biso ndako kofutela na mama na ngai asombeli biso biloko nyonso eza ya ndako kuta promettre nga dans une année azozonga Afrique mpona koya kobala nga officiellement bakamarade balobi c'est vrai Soraya ya solo wana alobi azoya kobala yo alobi azoya kobala nga bakopine balobi eza bien Soraya ok koloba bango balobaki eza bien na contre cœur basepelaki na bango na lipambo ya Soraya te Soraya continuaki toujours kobenga sam na téléphone sans mpe chaque fin du mois bande kotinda mbongo basoraya bafuta ndako azotiela bango provision azotindela Soraya pardon argent de poche pasteur tendait kofutela Soraya frais académique mais sam alobaki non Soraya pasteur a stoppé nga moko na ndimi nazwa charge wana ya kofutela ba frais académique sam akomi ya kofutela Soraya ba frais académique. Une année plus tard, Sam ayaki koyana awa en Afrique, azongaki so en Afrique. Ayako benga Soraya ma chérie. Lobi nazozala déjà en Afrique, la République démocratique du Congo, pardon. Oyana aéroport pour ya kozwanga. Soraya lobi chérie problème ezate na bana aéroport kozwanga. Soraya bengi sous ba camarade mes copines mobile nanga lobi azozala déjà en Afrique. Na airbo na koya kozwa biloko ke na aéroport ko ya mobali nanga ba copine balobi c'est vrai lobi azoya na Afrique oui azoya déjà en Afrique bon sera problème ezate soko moni komi prête ko kende aéroport benga biso to koya mobali na biso bayaki ko kende na ba camarade lobi na mona aéroport pour na kozwa sam bayambi sam ba copine babi mobali na biso soyez le bienvenu. Sam alobi merci. Bayambi Sam a réservé qui déjà place au cul pour fanda pour na ba séjour na depuis qu'il a fait les États-Unis d'Amérique. Abina Soraya to ke la flat boy et si na réserve pas qui déjà. Mais ko ke na ba copine na Soraya. Ba ke na flat wana. Sam a commandé bo pesa bango à manger, bo pesa bango à boire.
de air tango epusani bakopi babi Soraya biso toke na biso bon problème ezali Soraya tikalaki na mobali na flat abengi mama abi mama lona kozonga tina kolala ana mobali nanga mama lobi problème ezali Soraya lalaki na flat na mobali na ye le lendemain Sam na Soraya de bakendeki sopa mama Sam abi na mama koya na nga tour eza juste ka mpona bala mwasi na ngai naye mpona koofficialize makambo nyonso ya libala parce que kuna na ndako na nga nazalaka nga moko mama lobi oui Sam problème eza te nga naza na bandeko bien sûr famille papa na ye babenganaka biso me nakokende kaka koluka bango mpona yebisa bango ke mwana na bango azobala Sam abi na Soraya ma chérie naza na surprise moko ya kosala lui Soraya lobi surprise laquelle de Sam abi non soki nayebi so surprise wana eza so surprise te yozela kaka lobi tokokende place onga na kosala surprise le lendemain mpe Soraya na Sam bake ti place osamba alobaki kosala Soraya surprise ere bake oroke ezalaki Sam pardon alinga kosombela Soraya voiture nde ya bakomi place wana Sam abi na Soraya komande nyonso oza nango mposa mpona voiture oyo oza nango mposa nga na kopesa mbongo mama lobi na nga carmonta ere wana amer nde ezalaki na top Soraya aye kopona amer nde Sam ake apesi mpe mbongo na ye Soraya bisa malheureusement nayebi koconduire tabi problème eza te pour le moment ndenge naza en Afrique nakozwela yo chauffeur oyo bana koconduire yo bacourse nyonso oza nango besoin kosala okozala na chauffeur wana Soraya eki kozwa amer na ye Soraya bensume copine mobali na nga surprise oyo abaki kosala nga eza nde po asombela nga voiture Sam asombeli nga amer bacamarade balobi wow Sam asombeli yo amer o Soraya en tout cas Sam vraiment aza mobali moko malamu il faut te célébrer il faut te fêter ndenge asombeli yo voiture wana il faut te fêter Soraya bi oui naza na ye mpe awa nazoyebisa ye Soraya bi Sam bacamarade na balobi na voiture osombeli nga il faut te fêter Sam abi problème eza te loko baza bacopine baza mpe ka lokwa basi na nga yebisa bango soki baza na besoin tokende wapi na bango mpo tokende kofete Soraya bensume copine mobali na nga lobi mpo tofete na bino il faut babopona bino moko place nini okoki kokende bacamarade babiki non toza na besoin dimanche tokeki nkole toke kolia maboke Soraya bi Sam alobi balobi pardon baza na besoin tokeki nkole Sam abi problème eza te tokokende le dimanche bakendaki nkole na Soraya na bakopine na ye wana na Sam bakeki nkole bameli balie mpona kocelebre ndenge mobali asombeli camarade na bango voiture bakopine babi Sam vraiment félicitations so mobali malamu baza mingi te oyo osali mwasi to surprise epo osombeli ye amer Sam alobi soki nasalango parceke nalingi mwasi na ngai na motema mobima nalingi Soraya vraiment koteli baza mwasi oyo Nzambe atindeli ngai nde bayaki kozonga bacopine bafanda quelque part baye kobenga Soraya na telefone alo ma chérie oza wapi Soraya bikeno naza na ndako ono yaka tofandi place boyeboye yaka wana Soraya bisebo nazoya Soraya bengi chauffeur na ye alobi ya kozwanga otikanga place quelque part chauffeur baye azwi Soraya bakei place oyo copine na ye bazalaki nde ya bakiti wana bacamarade babi na Soraya mama yo oyelaka so transport te okoma personne ozaka na besoin mobengi chauffeur na yo bacamarade babi Soraya okomela nini Soraya bino prome eza te bino kutu nde bokoma ndenge wana opesa na ngambo bacamarade bakomande lisusu Soraya okaki mposa kose soulager nde atemaki kose soulager atiki telefone bandeko kotala motema motu ndenge eza mabe bacopine baye kozwa telefone ya Soraya bakoti na répertoire na ye baye kozwa numéro ya 100 basi numéro ya 100 baenregistre Soraya akayebisi bakokeno il faut nazonga taka depuis nabimaki peut-être mobali na nga aza na posa na ngai bon babi ono problème eza te mais notre chéri tosepeli Soraya ayaki kokende na ye
Ni ma copine, on a batika qui na numéro à 100 mois, on a des enregistrés qui on a répertoire na bango. Ba comme ko utiliser garçon moko, a comme ko benga ça, amena ça. Garçon on a ba ko pesa numéro à 100, ba bi na garçon yo benga amena ça mobile wa biso dans le pesa na biso yo mbo. Garçon na comme ko mona bengi ça. Allô? Na biso tika moi sina ngai. Yo uti test ni ko troubler foyer nanga. Tika moi sina nga Soraya za moi sina ngai. Maman na ya yebinga. Tika moi sina nga. Soko continue toujours pardon. Ko courir derrière moi sina nga au moment de l'eau na ko sala yo. Yo yebinga tenga na za vrai quinoa. Tika moi sina nga. Ça malobi. Moi sina yo abi oui Soraya za moi sina nga. Kutu amero sobela ki ne o sobela ki ye ngane mut na zo rouler nango. Ça m'a dit c'est vrai, ngana bimisi mbongo nanga. Na sobele mutu ka Soraya pe so voiture na koma ko rouler nango. Personne n'a bien biso tika pasinanga. Tika va continuer toujours ko courir derrière Soraya. Moi mon bana na bi c'est bon na yoki na ko tikela o mwasina. Copine à Soraya mo ba ki ko benga samalo samka ndenge zala ka bengi samo ina bengi ka pona saluer yo. Samalobi heureusement pende mo bengi nga. Ah na regretter. Ya do regretter na bien regretter na écoute na kana Soraya na vie nga. Soraya za moins sérieuse. Oh que Soraya za kana mobali na ya bombe na ngai. Soraya zo numéro na ngai pesi mo na mobali wana koma ko menacer na téléphone. Ba camarade balobi oui. Tout le monde qui n'a vu son moyen pour peut-être au linga pour quand ça que non tout ça va jalouse. Soraya a sa fille mon casa moins sérieuse. Aza na mobali na ye écoute mobali wana maman na ye ayebiye. Ça malobi c'est vrai oui. Soraya za mobula mi bali. Kutu papa na ndenga kufaka soka kufaka pona souci ya mwana na ye ndenga botaka mwana moko na vie na ye. Kotela ke mwana nga bota za mobulu ya mi bali. Na souci wana yango memaki papa na etina bi. Décembre lobi ko sola na téléphone bo eza bien te na ko sepela oya na flat place nga na za loger to solo la malamu. Copine Soraya na lobi c'est bon sam na koya. 2 jours après copine wana aiki ko kende na flat place sama wanda ko fanda. Amandi ko expliquer sam tala kutu boy Soraya na zabu. Peut-être ceux qui t'ont dit ça que moi quand ça c'est comme si tu es jalouse. Aza vraiment mon boulot et mi bala ça moins sérieuse comment la Soraya bon. Quand maman na e ayebi ba bêtise au nyo so moi na sala. Ça malobi. Ngana wuti États-Unis na ye pona bala mwana mwasi. Oya futi nga yango yo. Na bimisi mbongo nga na sombele voiture. Na bimisi mbongo nga na zweli Soraya na maman na ndako ko futela. Nazo futela bango ndako. Nazo tela bango provision. Et le romo moi ça monia ko futanga yango. En tout cas vraiment son akute na Soraya et le on aurait bisi abosa na na vie. Soraya et le roni na ki ko remarquer so ka zo benga sa mazoli na suko yambi na téléphone te. Soraya bi maman nazo benga sa mazoli na suko yambanga na téléphone te. Ngamo kona ke na flat place mobile na ngaza maman abi kende place azali. De Soraya ki ko kende place o sa mazali. Ba kutana kina mobile na ye kokota Soraya koti na chambre sa mazalaki akuta sam na camarade na ye na mbetu. Soraya ganga alobi sam eloko monyo ko futa ngesa ki ko bima na camarade nanga. Sam alobi Soraya nga na linga ki na motema nanga mobima mais au décevoir nga omoni voiture nga na sombela ki yo na tikelo comme cadeau. Ndako ona zwela ki ona mama na yo na tikelo comme cadeau. Soraya ko kontanga li soute le kwa mobali na yo. Loko za moins sérieuse. Loko za mibali kili. O permettre ko za numéro nanga. O pesa mobile ma benga nga na téléphone kwa menansa nga. Soraya vraiment je suis désolée. Na modi au jour o nga na télémisa ki yo pona ko linga yo. Soraya bi sam na ebe le côté. À part yo na zana mobile musote ça malobi jamais. Ça malobi est bon na même non États-Unis d'Amérique. Et bon ceux qui na même qui oko.
c'est qu'on ça là par tous les moyens bien que ça mobile nous en Afrique on même en États-Unis pour tourner là aventure Sam abengana Soraya lokola mbwa lobi ko kontaka nga lisusu te et pour le moment tana mutu no nazo balande camarade na yo oyo yo loko opesi nga pasi na motema ngapi na kopesa yo pasi nazo balande camarade Sam abengana ki Soraya lokola mbwa Soraya kozonga zonga ki azolela lobi mama na ki kokuta Sam na camarade na ngai Sam alobi voiture asombeli nga tikeli nga comme cadeau ndako azweli biso atikeli biso comme cadeau Sam alobi mobali moko azobenga ya zo déranger na téléphone azo insulter voire même alobi aza mobali na nga mais maman conscience na mo ezo reproche nga ke na yebi eloko te à part Sam naza na mobali mosusu te mama alobi bongo mobali ngo azobenga ye wana wuti wapi Soraya oza mwana nga yebisa nga vérité est-ce que oza mobali moko vivraka na ye à part Sam Soraya bi maman nga na yebi eloko te Soraya ayeki kokoma na trouble mental voire même akoma kokanga Soraya ba chaîne parce qu'akomaki liboma mama alobi maya natambolaki na mwana nga na hôpital ya ndenge na ndenge bazomona ta maladie moko te nakokenda Soraya na baeglise tokoti baretraite bapaster balobi bazomona ba maladie moko te na nzoto ya Soraya balobi na nga mama azongisa mwana ndako tokobanda koleka mpona kosalaka prière Sam ayeki kobala camarade ya Soraya bayeki kokende États-Unis d'Amérique donc bakei 2 ans passés camarade ya Soraya na banda koconcevoir te nde Sam abi nga na bali yo naino awa comment c'est possible bacamarade nango babali na nsima na nga basi na bango baza na bazemi nga depuis na bali yo oza kose concevoir te au juste qu'est-ce qui ne va pas avec toi la fille en question bi nazo yeba pete soki ezali Sam alobi bon tokende kokutana bamédecin nde bayeki kokenda bopito batambo bopito ndenge na ndenge bakutana bamédecin bamédecin bazobaki no mwasi lo aza bien aza mwasi ya mabota Sam alobi me azoconcevoir te banda na bali ye babi no kotana ye boye ndenge toexamine ye aza na ye bien nde camarade ya Soraya alobi ke no Sam ata bible elobaka na biso ke no esika mayela moto suki ya nzambe nde ebandi tokende na baeglise nde bakomaki kokende bapriere bayeki kokutana na prophète moko nde prophète wana abaki na Sam ke no papa bima na libanda naza na posa nasola na mwasi nano ntango batikalaki bango mibale banzi kosolela nde prophète wana ye koyebisa ye ke ndenge oza bongo osala mabe moko na vie na yo oza na likambo kosala famille wana ekontinua toujours kolela na nkombo na yo mpo nzambe alimbisa yo mpo nzambe ayokela yo mawa il faut kende ti place famille wana eza osenga bolimbisi na likambo osala soki osengi bolimbisi nde nzambe akoyokela yo mawa okoki kobota na vie na yo nde la fille en question ntango ayeki kozonga ndako mobali atuni ye prophète otikalaki na alobi na yo nini bon alobaki mpe na Sam vérité nyonso te alobi na Sam kaka ke non prophète ana yebisi nga nazonga kini nakende koconsulte bamédecin baza na kini wana nde Sam abi bon problème eza te loka prophète ayebisi okende kini nga na kofutela yo billet ozonga kini oke kokutana na badokter oyo baza na kini Sam asalaki yango afutelaki camarade ya Soraya na billet aye na kini nde ntango aye na kini akute na famille na ye kosolo na famille na bi maman depuis nakenda libala na États-Unis d'Amérique nabotaka na ngai te nabotaka te nde tokutanaki na prophète moko abi na nga daya na kini awa naye kosenga bolimbisi na famille onga nasala mabe ndi maman ya fille wana alobi famille osala mabe famille niyo osala mabe na kini alobi maman nayebi nanga mpe eloko te parce que alobaki mpe na maman na ye vérité te ke kutu mobali oyo amemanga na États-Unis d'Amérique afaki mobali ya camarade abandé toujours kocontinue kocache vérité wana o maman nga mpe nayebi nange eloko te soki famille nga nasala mabe prophète ana yebisinga kaka boye mais la fille en question place abandé kofanda ye moko bande komiyeba ke mobali oyo azalaki mobali na ngai te azalaki mobali ya camarade na ngai mwana mwasi wana ayeki kokende place oyo Sam azwelaki mama ya Soraya na Soraya ndako ntango ake wana malheureusement akutaki bango bazalaka mpe su wana te si balongwa parce que bazalaki su na possibilité ya kofuta ndako te
balobi que non bato kolokwa awa koluka pardon et si babima abi est-ce que boki en adresse est-ce que bakoma abi oui bazo maman alobaki bazonga place bande kofanda avant abaya awa dit la fille en question tonga bien place bande kofanda avant baya awa peut-être bazonga place ko bazaki liboso dit tanga ko kende kuna akuti Soraya bakanga ye ba chaîne Soraya bakanga ye ba chaîne fi entanga combien en tout cas maman ana lobi nanga maya kokota la fille en question akota ki na lata kiemba moko na nzoto nebise oyo koluka nini bima na lupango na ngai bima fi ana bike no mama limbisanga nazaka lokwa mwana yo na eto solola mama na bi okosolola nga na nini tokosolola nini kotala niveau o mwana nga komi nango mwana moko na bota na vie na nga fia na bi mama yokanga nanu eloko na eto solola mama na bi nazana eloko akoyoka ote bima de voisin bapusana ki babi na mama ekendo loko abi azana beso ko solola pese place afanda oyoka azana posa ya koyebisa mama lobi na zonga saki motema simetan ke mama na pesa ki ekiti na lobi fanda afandi abatu ko expliquer nga mama tala boye tala oyeleka nazoka numéro asam na téléphone à Soraya na salaka boye mama depuis ça mabalanga tokende États-Unis na botaka te neki kokuta na prophète moko yebisaki nga ke no avant nga na concevoir il faut na ya place onga na sala mabe na senga pardon balimbisa ngai mama limbisa nga naza mwana yo pour ça pas yebisinga apesinga quelques mois soki na concevoir en tout cas vraiment ngana ye moi na mobale kosila po asa na posa mwana age pezo pusana mama limbisa nga yo kelanga imanga naza mwana yo nde mama mara lobaki nanga maya meka ko partager du solo on a babona tia na ma TV nazoyeba te na sala ni est-ce que na limbisa mwana mwasi oyo to na limbisa yete poko tala na vie nanga na bota mwana moko a mwasi na souffre pona kobokola mwana na ngai papa na ya kufi atike na âge à 2 ans mwana nga lelo abeli liboma na komi kokanga mwana nga ba chef kaka likolo mwana mwasi oyo yango mama mara lobaki maya meka mpe ko partager du solo oyo na babona tia na TV na limbisa mwana mwasi oyo to na limbisa yete vraiment merci beaucoup na ba bonne sur tia na TV na yebi ke du solo oyo ko sala bino pasi tozalaka juste car on a besoin de commentaires na bino ba commentaire wana nde salaka biso bien pour to pesa conseil na batu nyonso ba partager na biso ma solo na bango. Maman Marie a vraiment besoin de conseil. Maman Marie a lela aza ko se plaindre na bota mwana moko mwana soka du trouble mental les pour na fille oyo mwana moso ayo ko senga pardon mwana moso ayo ko loba vérité maman Marie lobina limbisa ye to na limbisa ye ti ba abonné na biso to ça juste quand on a besoin de commentaire nde edaka biso pour to pesa conseil. Vraiment merci beaucoup les so na biso et suki nango awa. Merci beaucoup na batu nyonso bokolanda biso. Merci beaucoup na ba abonné nyonso ya Tsananga TV. Et là déjà je profite pour saluer celle que j'aime beaucoup, ma patronne, Mamie Soleil, la patronne, précisément. Je profite déjà pour te saluer. Et je profite aussi pour saluer ma grande sœur que j'aime beaucoup, Claudine Zumba. Vraiment des gros bisous à toi. Je salue Lélé Longo Espérance, maman sociale. Et là, je profite aussi pour souhaiter jovial anniversaire à Fausti Bob depuis les États-Unis d'Amérique. Bon anniversaire à toi aussi, Fabrice Jourju depuis Londres. Balobi Joinde Ezaïe Bisso. Des gros bisous à toi, mon président que j'aime beaucoup. David Tsananga Mobala Pembe, Balobi et le président Nanga quoi. Des gros bisous à toute ma famille, des gros bisous à toi Gilles Anelka depuis Londres. Et quand on voit la cadette de la presse, je vous dis déjà au revoir, bye bye, à la prochaine avec un nouveau numéro. Bye.